koyoka déjà elobela Linda na vidéo ya salaki wa lansaki ça veut dire que bato baokaka français baoki ndimbola ya Linda aza déjà artiste polyvalent on a rôle nyonso osala na makambo nyonso bopesa ya polyvalent donc boluka te bocha mosapi na eloko ya koba po bolinga basala na SB onde baocha mosapi na les caca de koba dans les trucs là botika SB fanda kimia mais tu sais quoi nani mais c'est Polo tu sais qu'on a promouvoir de mon côté pour pouvoir l'artiste de mon côté parce que Linda linga comme le roi que Linda zaki na bokese les alliés mams oh tete ndenga mabete na tala été na bokese les alliés na otala Linda et pas mams non na eba Linda wana et puis c'est tout ce que Linda linga longo SB et vous avez la volonté na et non volonté à bateau bazoloba en plus Linda lobi bien botika ko loba makambu na kombo na ye aza mwana ya sila bisalu jouer qui ont bien on comprend ada combo yo c'est pas ça aboude silence ouais tante banana nyoso babouda silence so ba contate babanga te ba Davina ba nani mono nani ba dada tout le monde là babanga te comment que c'est la respect bazala ka wana ba manquer respect si bitmaka to la muka boda to ba chasi la musapina liso to la muka da ko sa fanda boya bando manquer si la respect sans problème. Mais c'est ça, mais exemple l'une des raisons on peut maxi bondora lobby abi basi la bazu bambongo pa maman Olive yango sali que ba ko ba za bongo ya maxi lo ba clair oza besoin maman bengo maman pa benga ne pe ba tamboya na akata na ye ya maxi likambongo nini ofandi ka to la to muki bandi problème on ni pourquoi si la ya matanga te ya jeno azaki ni bono tokana bono fibisana donc alela ya jani na kate ya na le ni ezana kati na sila botika ko ya maxi sila manana osolo ba pe mingi osolo la pe mingi silama so ozaki pe eloko nani ya kondo pa zali soute na bon moyo donc botika sila kimia vraiment maman ya jani pa zole la kombo moi na union c'est comme le quoi PayPal batanga à gauche batanga à droite ils ont ça la bien té ya merci bondo mtaka kombo moi na ah bah merci ndota kombo moi na RFM ça oti pota ye jani la jani alors nani ya mawata ape kombo nani atika la ye amona ba pesa ka $20 abona bi Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais dessus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Qu'est-ce qui se passe? Agence ya transfert na nzela. Ce n'est pas possible. Agence na bino ya sur FBT et comme une adresse ya sur
sur chef katanga numéro 5 entre Jamena na Kambo. La consul est gratuit. Au moins, ma batanzela, bon, tu qui la batanzela, mais ma transfert à Mongo. Quand tu qui la moi, EBT, Misalande, Kazinjo. Okoche, Azouzi. Ceux qui peuvent pas bacher, Ozui, Bazouan Kaka. On sait jamais. Yamamini, Tokié. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Dans la poto, dans la perruque à Kitoko, la Belgique, la Paris, partout aux alliés, Vanessa Airwig, Trocha numéro 9 à la scène, on a le de Rolex sur ma perruque, on a ma sorte sur ma perruque à Kitoko, ma coupe à Milai, Vanessa Airwig, Azawana na primoko abordable. On reçoit ma perruque na yo, Rocha Robima chic, Robima ngebu. Bonsoir, bonjour, Bissekanos de Bozali, c'est moi, Brown Cosmétique. J'ai eu beaucoup de messages, je vais tout nanga au sol la canine pour atteindre la uniforme. Donc, n'a pas like savino oyo, et ça m'a foutu, on a mon kona salaka et telisaka, et ça pour na teint clair, bagam différents, et ça caramel, métis, chocolat. Pour maintenir kaka ba crème ya maboko ezali ba crème ya ba lèvres rose ezali donc n'hésitez pas à contacter sur WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Bon dimanche à tout le monde, messieurs et dames, bonjour et bienvenue. Merci pour votre fidélité et attention que vous manifestez toujours à mon égard. Je suis Barizi Baza, monsieur le journaliste, vous nous suivez en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Alors, c'est toujours un plaisir de savoir que vous êtes nombreux devant vos postes téléviseurs. Likez, abonnez-vous, partagez et commentez très massivement nos émissions. Alors, vous savez que cette émission à caractère socio-culturel, nous avons l'habitude de recevoir les invités de marque, de faire des analyses entre nous. Alors, je suis pas seul sur ce beau plateau. Je suis accompagné de ma consoeur Tania Mabedi Neymar, avec elle nous allons essayer de parler de beaucoup d'actualités sur le plan artistique, sur le plan culturel. Tous nous savons qu'il y a plein de concerts gospel ainsi que profane, histoire à la comédien. L'habitude de bien à la fin. Avant de dire bonjour et bon dimanche à Tania, je dirais un grand merci à Mozart et puis Martinez qui sont derrière la caméra, les caméras, voilà, parce qu'ils sont deux. Bazo réalisé Bisso Penza, Babimsa Bisso Kitoko, et merci à Yannick Chambagotzen, Boss Amboka. Big félicitations à maman Nathalie Fikipo et puis à papa Paul Fikipo. Congratulations à mon frère Tichik Fikipo. Bravo, bravo. Donc, tu as fêté pour les États-Unis, tu as sauté, à ressauter. Et ça, la biso, grand bien. Alors, ce Mozart d'accord, on a beau faire la biso pour dire déjà bonjour et bienvenue. Bon dimanche à Tania Mabedi. Bon dimanche, Barizi Baza. Bon dimanche, la réunion sur Bataka Biso. Kimia, le dimanche. Pour comprendre que. Qui ça me colombe là. Ça va bien. En fait. Ça va bien, moi qui va. Et puis on peut dire au point, elle accepte la qui ça. Ma casa peut koningana. Ma casa est ningana. Na mikolo ba bis slogan on a to lembi passion tango. To lembi passion. Chaleur et l'équipe. Moto. To lembi passion. Chaleur est atteinte nini. Muta somi moi demi na ye. Amona question na mina to ngombo na bénéficier té. Na sa nini? Na matita. Banzete zalaka banzete Makata baveni comme ba station la station to souffrir attends église kurezate au mon pasteur azote femme la mai pasteur azote femme la oui pour à combien souffler to lembi pasi to lembi misère to lembi pasi zaba au kabiso mawa to lembi
on souffre en fait. C'est ça. Enfant de bonandako ata pour enfant nandako ezate. Courant ils a pas si déjà snel que je batté mai pas si papa Fachi béton. Gouvernement bima paye. 5 mois ouais, 6 mois depuis au prêter serment. Le peuple d'abord. Le peuple d'abord. Tous comprendre qu'est-ce qui se passe. Carburant mata, dollar mata, banda ko komi cher. Mutuna mutayocha ba ndenge na ye ki sasa ba. Et comme dans mutayocha na ndenge na ye. Nzele za lisusu te. OK ka bambare buka la mbula sore beta mai. Donc mutuna mutazo batela. Okayi porte mabe okuta ndako ekomi piscine. Tozokende wapi nzambe na ngai. Fachi Béton oza mwana Congo de père et de mère lamuka salela biso makambo kitoko 5 ans yango kala te année ya osila une année ya kolongwa lisusu. Gouvernement bima makambo ekende Daniel Bumba honorable député gouverneur coup de chapeau. Ça musala kitoko papa Bumba toza nsima na yo evala Bumba topesi pe mbote. Voilà Tanya Mabedi bonne santé makambo nyonso kitoko hein. Santé bien na ngolo nzambe le dimanche tokende na prière tokomisi nzambe abateli biso du lundi jusqu'aujourd'hui dimanche pour tobanda so semaine po tozaka mwa quelque chose nazo na libenga tokende kopesa ngo ezaka te ke nde bato baloba okekabela pasteur te kopesa ngo mpe fungola biso semaine tobanda ekende na biso sisi na semaine tosimba oyo tosimbaki te la semaine passée, c'est ça. Voilà. Ça vraiment bien. Voilà, très bien. Dimanche, je connais très bien. Je connais l'actualité. Ils moi belé côté gospel. Tout le monde qui Maman Deborah Lukalu a bêté avec Zénith de Paris parmi Bassi, mais à signer qu'on place ça sold out. Matmaï Penza et belé a sauté à Bini, n'a habité et aux autres à la côté de la gospel par rapport à concert en haut. Bah ok, depuis moi bien. Oui, hein, gospel ça va. On s'en sort que Nzambe a tiré peut-être le bon côté de bango. Et surtout Bassi P. Il n'a pas normal quand même les lots on s'en sort que bazo pour Bassi va commis qu'on percer plus au moins que Bassi va tellement quand mi bali et ça les lots comment boya et ça mon feeling mon boya on est au dinga qui coup de chapeau à maman Deborah Lukalu donc Nzambe Penza la qui eh oh ma ça c'est Nzambe Nzambe la qui c'est ça les colos ma ça c'est moi ma belle c'est ça ouais donc on fait c'est ça maman Deborah Lukalu donc on zénith qui tombé tout fait tout flamme c'est moi si na kata basa azo sauté bangona bazota complot Jésus combat à ma place à combattre qui fait la place là. Vraiment bravo à maman Deborah Lukalu et ça la bien toujours c'est la paix concert à la pasteur Magui puis dans le Vassima au kaka na Zénith de Paris je crois que pasteur déjà Azar ba fanatique et belé à retourner Sanaé et tout et Moïse Mbi peut avoir un concert à la stade de Martyr le 19 mai donc le 19 mai mais moi polémique moi Mouki Tanya to zana na moi gospel boto kota ba sujet mususu ba lobi la conférence de presse il y a pasteur Moïse so ba tenir ba question pasteur Mike à répondre à naé facilement mais pasteur Mike ba tenir makambo Moïse Mbi on dirait échapper en ezakani en fait échapper d'ailleurs combien de fois babi na conférence ba auto sala ya na poto ba Karim Batunya ba bien que to ko mona yo pe na podium boye minzebo o boye na pasteur Moïse et tout pasteur Mike maman ba ndenge ba répertoire ba nzebo na a beaucoup de temps pour répondre question la question ba Batunya qui na point de presse alobaki chacun libre c'est ça que je veux donc to comprendre on a ça na bête on va éviter kaka maloba ya mutu e balukaka maloba sambo na minoko ya bato tu vois akoloba a ekomi keba alobaki awana ana cha i omonde Moïse alobaki be wana comment il peut répondre à C il fallait la chercher Y donc on va éviter à aimer mais ça simple comme bonjour il y a Moïse Moïse Moussika quelle que soit la divergence d'abord quel que soit le problème à pasteur Moïse et pasteur Mike Alambay mais bah outil Moussika ok bah outil peut-être toute la vidéo là bas la photo là bas comment on a que bateau bah outil Moussika et là on est quoi comme la bonté nous avons déjà sangisa bango les loyo il y a une Bible comme maman Abraham na Lot manzela moi aussi matin zamba le bokabwana Abraham ateli Lot abi papa maman yo kende boye ngana sa nini ngana kende boye to sa nini mutu mutasala nzela na ye c'est simple comme bonjour ayete que Abraham aina ki Lot tout Lot aina ki Abraham et ça que quand
condition nzambe apesi bango nde bino me botambola likolo moko te bosani boka bwana loboko ezomemona kufa kata yango mona paster Mike na paster Momo donc eza eloko moko te ya sika oyo tokokobetela yango sete te ezaka esimbi te tokabwani c'est tout mais baza bandeko baza bafrère en plus baza baluba masha mumeno makila munoko ate sopa ndambo etikala na moko nde tomela yakobenga masha mumeno vraiment mais pasteur Moïse na bapopo na bi aza na mission chrétien moko te oyo soki baoyemba na ye azaka très à l'aise de quoi Mike mais bayebani te bandeko loba likambo eza lokwa yo tani obika diyo na nga na baresi to na moto intel ekendaka bien bayebani bati lelo te babandi lelo te depuis cité Bethel yoyebi pasteur Moïse abandi cité Bethel pasteur Mike abimisaki album na ye moko boye baye oteka na cité Bethel oyo babanda oteka cd na combien na $1000 pasteur atelemi pasteur Mike avandi mopanzi pasteur Momo atelemi nana oyo osoma na $1000 ti baokita bana basoma bana nyonso ya Bethel basoma cd na $10 mwana nyonso mama sosomaki ya 5 asomela mwana ya $10 vous comprenez ça veut dire que oti musika quelque soit problème quelque soit arrangement na bango nde simba te quelque soit faiblesse na bango mpo toza bato toza makila na mai baresi lelo tokozala bien elobi tokobebana eza nature ya mokili eza te ke tomona yango elongo eza drame te na bafamille kutu ya na surtout que nzambe accorde mpe séparation accorde séparation aboya division voilà eza simple donc bakutia mpona bango tokoyoka misika ya pasteur Moïse tokoyoka misika ya pasteur Mike nzambe apambola bango une chanson ya pasteur Mike olingaka vite fait awa na betesa atama elingani wa Moïse nanyaboka yo natiela yo motema ya Mike Kalambai lizibana na yawa kuna libanda Goliath azokana pesanga libanga elembo ya bokasi na yo sikoyo nga opesanga mposa osepela na action de grâce oyo nakomona bipai ofandi kuna na lola bebeli yo salelanga ya malamu telaske parti yawe nalela mingi o lelo kausi pinzeli nanga toi qui fais toutes choses à son temps lelelaliye komopesi longa maloba ya bango dilo banguna voilà esuka ya nzela c'est ça donc maloba banguna esuka kana ouais ataba batalaki ngai na miso ya licho lelo yo nzambe asali bamingi basutuki nzambe akamwisinga ye nzambe akangalinga jesus amenanga nayoka yo na sango lelo ya moni nzambe na yo emonani polele yango napesi yo action de grâce action de grâce non c'est fort bien action de grâce opesi kolala kaka kolamuka deja eza action de grâce eza miracle mama papa eza boye na pin victoria etika mpa bamama wana bolia mama bozwa bomela bolia nzambe na bino akanisa eza bageste eza fort. Voilà, merci beaucoup. C'était une parenthèse. Papa Hervé Ferregola, à la concert le 15 juin. Donc, Gauloise, Gladiator, Bino Toubo Zalawana. Tout le monde est arrivé à Mousse Kinding à Paris après 8 jours de la semaine. N'habité état Yamambe dit Amo. C'est bien, félicitations, ma commis déjà bien. Maman, nous avons fait showcase à Embi, à Bibi Boga. Angali Peza, à Bendi. Nzambe na mona ape mokona okefe poto niveau na ngala premier jour maya 4 heures wana batianga so na ndako nani awa biso siko sans chocolat ya kitoko ebendi susu waso bakantine nyonso ya paris baowelanga daso boye na kiti dégourdu na mouye et tout asizoi mambo présidence Luzolo ah bon mouye baona pena beto pakata baona na pakata ala pena événement le 13 juillet na Maribel
la salle gymnase, place Aïda Basaki spectacle, on se nous a le pas qu'on a beau continuer sur ma billet. Ada le seul comédien ou même ma délégation de journaliste. Le seul comédien ou même ma délégation de journaliste, bon moi on peut aller à Paris karaté, ma bezali avec 11 plus autres qui vont accompagner artiste. Toi qui vont accompagner pour tout ça Moussala. Toi qui vont accompagner artiste, il faut attendre sa Marie Belle Wana et aux ensembles. Tout fait. Toya pour tout aux zonga. Pour toi la responsabilité à assumer au Congo. Donc voilà. C'était quoi déjà ma question que je t'avais posée, vite fait. Donc tous ceux qui vont accompagner les artistes, et ça va très bien. Même vous qui nous tout le monde a sauté là, c'est déjà ma jeep. Venez. Donc c'est bien après la journée de l'année, on va en Espagne, Baye, Paris, nous sommes tous que sont dans les locaux, les locaux na yo, yo. Eh, nous avons Kabola Gloire na manga Austin, azo Kabola Gloire na virginité. On a dit que moto va nous aider avec musique indingo. Bolité ya kanda. Te musique indingo. Après va musique lité. Ya ilus. Ya musée. Lité ya ilus. Manga Virginie na. Donc Virginie l'échec. Virginie nous aider. Virginie a une capote pas faire, aboni capote. Je comprends que faire atali kaka to zangi bien but ba fini pe mingina sa nini na mema sili mais but ba nozela o mo tike muze yemba mama kate stuki abi mama boga ba pese bilamba pa ninga na yewana basomele bilamba o sazo ke comme ça acha kabelo belle acha kabelo belle wala so te ba mama na mo na ba robo acha rouge à lèvres belle pas zo choqué pendant mutu mususu na vie na rosa lipamboli na yo à Télémiwana comme on veut Mati encore plus. Vous comprenez? Moussa Zaki n'a pas président Jibem Piana. Mazaki n'a gloire à ça dans le loté. Donc faire ça les pamboli à musique inding. OK. Faire ça les pamboli à musique donc il y a on s'abat bien à côté de ça batuna bat. Moussa Zaki kaka à soutenir faire ma série orli en finga déconnailler mais jamais à l'équipe sinzela wana peut fungola ba horizon pas musique donc zamba za le coup musique. Ok, Moussala Kitoko, bon séjour na bino na Katia Paris, Babi Paradis. Il y a Virginie qui n'a cessé Adidas Arena. Total Adidas. Il y a d'abord bête qui est qui est à la Genève. Oh là là, voilà, mais l'essentiel que ma commune, là, on se prend un rythme, il y a aucun abapoto que je ça va bien. Mais nous avons la promotion au chemin de la gloire, Héritier Watanabe. Bah oui, le chemin de la gloire, ils ont très bien. Ce chemin de la gloire, des mois ils ont quitté, des mois ils ont les 14. Donc ils ont quitté bien. L'homme de la gloire, Héritier Watanabe. Héritier même à 100 personnes, imagine. Bah oui, c'est dans ma baie. Ils ont pas bêté, il y a déjà même des gens. On est là, on est normal, mais tout le monde a demandé 100 personnes. Voilà que c'est que ma reprenons na bino bozo sala yo sala moto. Donc il fait des maisons mon corps. Le 8 juin avec Héritier Watanabe sortie officielle chemin de la gloire. Après déjà chaque mois septembre OK de bête na poto. Adidas Arena wana. Oh, ça peut Adidas. Adidas Arena. OK. Parce que la chande date. Là tu mo à date. Non, il faut comparer ça que ça bête album na ye. But ba album na bête te bolinga bête ndeni pour ça kitia. Surtout dans tambo. Tenga na oyoka. Oyoka non, toyoka penza, ba boma yoka na. Simbi koto, est-ce qu'on a compris bien? Là, tu vas partir nzemo. Naza nanga ya bolingo na yo. Talinga kana yo, makambo bele. Oyoka banzembo. Non, comment te bato bazolo bake. Oh, Héritier bato banzembo bien ebeti nzadi à l'occasion de quoi? Soki nzadi, bato oyoka tanzembo de morote. Bato oyoka ta déchet. Ba de la République, bato oyoka ba novelas. Ya abeti banzembo na ye. Azo précipité te pour bango basala les camo et pas au salon. Azape la concurrence te la motuté. Yes, c'est pas la sala. Bango azo sala puis c'est tout. Le chemin de la gloire, tout ça kana gloire. On est enfant bon peut pas nzambe. Gloire na gloire. Na gloire. On est là. On est là. Gloire. Ah ça. De gloire en gloire. Voilà. Problème te. On a problème te. T'as l'idée moi attends pas tout. De quoi donc ba master na ye. Biso ba chroniqueur. Et puis seul musicien au Kabaka. Le coup Héritier Watanabe nanga moni nante. Non ba oui ba été. Seul musicien au Kabaka.
héritier Watanabe sur rendez-vous et non rendez-vous. Et puis à respecter la presse, à considérer le roi d'Amérique qui n'a eu. So, à Ebisibo, elle a parlé au solo la Kitoko. Donc, chemin de la gloire, coup de chapeau à l'artiste héritier Watanabe. Biso Tozala, ça a toujours promotion parce que Moussala et Biso Presse et Zarako, ça la promotion, un album déjà sur le marché. Vous continuez à consommer chemin de la gloire, déjà clip et vous bien DL. Vous continuez à ça a millions de vues quand tout le monde a pu dans les barons et ça là qui a millions de vues. Voilà, attends, la parenthèse côté musique, tu feras côté comédie, théâtre congolais, Nabiso. Tout le monde a une spéculation et les cas qui m'ont ébélé, na kati ya SB plus banda ko taguer koloba Linda et banda non Linda qui rejouer pas Muchopi ya makara mams. Oh Linda asali boy, oh Linda alongwe, oh Linda toujours bazo taguer, c'est parce que na habité bana nyonso bazaka tout autour ya mams bazaka pe étoile ka le roi maman bango to ba luki kaka bakota po ba déstabiliser soit ba benda pe Linda alongwa po et ça la gloire ya bato mususu nde ba separa ba malheur ya bato. So Linda alongwe dépend de kana ye. Mais ko déjà elobela Linda na vidéo ya sala ki wa lansaki ça veut dire que bato ba ka français ba ki ndimbola ya Linda. OK. Faut vous comprendre. Ndimbola au français. Ok, ndimbola ya Linda. Eza mambo longwa te, eza mambo gauche droite te, eza mambo Linda za a comme artiste, eza déjà artiste polyvalent. On a rôle nyonso au sala. Oui. Na mambo nyonso bo pesa au jouer polyvalent. Donc, bo lukate bo cha musapi, na loko akoba. Po olinga basa na SB on dit ba cha musapi. Na les caca de koba. Dans le truc là. Botika ko botika SB fanda kimia. Linda zaki mo na bokeseze zali. Est-ce que vous voyez que na bokeseze zali par terre basé belé na actrice. On peut ba jouer. Mais tu sais quoi nani mais c'est Polo, tu sais quoi na promouvoir dans mon côté. A promouvoir na artiste de mon côté. Parce que Linda linga comme le roi que Linda zaki na bokeseze zali. Mams oh tete. Linda zaki na bokeseze zali nga yebi na Linda te. OK. Natana rapete. Vous comprenez? Nathalie Linda te na mandenga mabete Nathalie te na bokesene zali. Na otala Linda et pas Mams. OK. Pour Mams bazo confondre Linda za mwana muke. To mukolo na fina na liboso joaka. Façon na ye, nenga linga ko se maquiller te, alinga komiza na mwana muke. Trop naturel et tout. Naturel et longina bana muke. Bazo confondre Linda za na agini na za na agini. Ngana yeba Linda wana. Et puis c'est tout. Ce que Linda linga longwa SB. Et vous avez la volonté na ye, non volonté à bateau bazo loba. Tu vois? On a la volonté Linda, on a la volonté bateau bavandi pak te. En plus Linda lobi bien botika ko loba makambu na kombo na ye. Aza mwana ya sila bisalu. Na bien Linda sali be da kombo. Ape kombo déjà. Vous comprenez? Asa pe kombo, asa pe clip déjà na aigle et puis c'est déjà ma cam. Level voilà. Pour ça les clip déjà la clip à bongo, so ça dans étoile au monde ba contact. C'est ya. La ke bengela nga mona na okata braza o kende boyo. To yebi genre de kendaka. Surtout so ba likolo boki na lo gigu no ba ko lula yo. Nous so mono ka boy aya kabeli mbongo. Mais c'est pour un clip, c'est là que je joue qui ont bien. On comprend. Ada combo. Il va se passer à bouder silence. Vous tentez? Banana n'y a pas bouder silence. On va tenter. Ba Davina, ba Nanyo, Mono Nani, ba Dada, tout le monde là. Ba bangate comment que c'est le respect? Parce que là quand on a manqué respect, si bitement quand on a la muka boy d'accord. On va chasser la musa pinalisu. Tolala to la muka d'accord ça fanda boya bando manquer si la respect sans problème. La costa. Avant que na coquille na ko manquer. Na tout à fait la bordure. Télé bordure pour belle na simana. Na so yé pas belle ya. Vous comprenez? Mon déjà on kenda. OK. So nani Linda. Ana kombo ne pe. Ako pa bete nga pe manali pe kamutu te na pe manazolo mutu te. On a lina sale zanga na retourner na ba chaîne ni so ta belle via benga na tourner. On capable. Pour dire ça le honte. Parce que on respecte nos motos. Attends quoi idole. Parce qu'on fait une Linda, on a baksa na mingi comme on si là, voilà. On sait que avant on a si la trop à copier à cahier. On sait que on ninga moto 4 na yo. Et là c'est la Linda et ça la Michou. Michou on t'a pas dit nanati. Et ça va éclairage. Michou azaki ne ka oncha choko na ye a ngela motane. Mais azaki ne loko wana te comment on pas si là. Il y a Cardozo les caca sont des films pas si là les caca. Il y a film pas et pour moi. Il y a eu mon film, on va passer c'est comme serveuse, servana barté, on va passer ma rôle,
batandi wana ozomona voilà bimisa talent zaka wana bato banofinga Michel joue bien te mais tala lelo oh Michel joue bien te l'expression te mais lelo okende wapi babengaka Michou okende wapi parce que avant na icône avant ni ba mayele avant na loko avant na makila moko ezakati makila moko ezakati sila zo partager na bana on dit qu'on compte division plus division c'est pas bien ndaza aza moto so mucho pe bengaki e ba tourner akende ku un seul appel explication après ça style comprendre pour mucho puissance to mona mucho dans les cas makasila ça to séparate le to fani to na muki to moi makasila ba respect moi à l'occasion de rien pour moi makasila à l'occasion de rien mais c'est comme ma belle vie la police est akefa na parquet na atini mon ami on comprend écoute mon ami ne pèse pas elle ne pèse pas c'est ma belle vie seulement elle on comprend atini bat mais si là et qui est large on comprend que si la montée à mon nene donc tout tika boluka te bokabola bato baza bien soki linda akokende po asepeli lelo ke te na promouvoir pe makambo ngamo naza nango tuna fond la chaîne na sala bo ma okete po alonga na SB a manquer si la respect po asepeli ça pe bino bato bonga roloba makambo na c'est asepeli ça moto te po da vidéo la que moto atanga voilà on a vana na bande de l'école bien éduqué aussi bien éduqué bien éduqué yebanaka c'est ça ba bien éduqué mususu azongo libanda voilà ba bien éduqué mususu ya ndako école ba bien éduqué mususu azongo na kati ya ndako ba bien éduqué mususu bazongo na kati église voilà on comprend ba bien éduqué c'est belé comment mutu so liste mom atala oh témoin za bien éduqué abano ba ke ba parane na kati ya ndako bato atala lisu mbuma na koto belé théâtre maboke ba bien éduqué te ba mal éduqué bon bana bandako ba bazage ba manka ba tout sans raison que ba mal éduqué c'est comme ba ngi ba na théâtre comme la bien éduqué mais zo simba te donc là ba mal éduqué ça correspondre te ya et ça on dit sur la YouTube elle va mal éduqué penza ça mal éducation te au talobi ça me boy mais c'est lui voilà éducation penza balabala ça m'a ramené ça là si la maman na ye ça ya na ye donc go éviter ba biloko boko et le capete balulango tu comprends Penza et ça va bien donc Linda Azaka Rabomo la karaté film je lui viens un peu à Zongi parce que SB peut récupérer chaîne et mon quoi comme kata publicité comme Dieu ça y est mon quoi kata oh ya mais c'est pour le reste chaîne ça y ben ça a commencé la droit d'auteur ya banze mon eh alongo lango et salami tu vas vigilant tina ba pasteur ya attention soit disant pasteur homme de Dieu yebisanga est-ce que bloc on a ça là yo oyaki bo collaborer na sila o sunga sila na chaîne o comme sunga sila na chaîne le simbité sila wana zo banzembu na yo ça là ba promotion batu ba yeba ngo pona sila wana lelo bo esimbité yo esimbité pour sila lukelo ba problème yo ndo o ba problème après wana OK susu o banzemba sila neso balongola o te banzembu na yo droit d'auteur pour bakata sila mon o mo que tout ce qui a pasteur pétage. Ben oui, je te jure. Pour moi, on a fait pour le comportement na mambosali. On peut dire c'est de l'hypocrisie. Ah, ça hypocrite, on peut pas dire. Mais ça se voit. Parce que tu as ici la nini, ba droit d'auteur wana. Pour pas que bon SB, bon azur SB ekogide. Et puis il y a na YouTube studio. Ah ça là na boke c'est les ali chaîne na pour pouvoir bana. Abimisa bango penza baza batala abobo musale bache bon mona ke baza na bango mais si eloko yango te o comprendre baza na bango mona ke papa na bango a promouvoir bana ete azo serrer bana bazo pesa le meilleur te c'est ça papa tika bloko no sa ba droit d'auteur c'est inutile lelo so sila mona bloko sala sila baka ke lelo aleki na internet avec si la D bon désabonné qu'on a envoyé à Sila il y a un jour on monétisait chaîne non non oui si les autres héritiers si les autres musiciens oh bah vendre pédé bah vendre ça comme vendre ça les qui le roi de la forêt ça les qui a lobby les combat bayoki vous comprenez là il y a loco wana pifo et on a ça aussi la télé mais le là les qui nous on a Sila les gars nous on a Sila loba combien de filles va finir Sila na ma boké combien de filles va finir ici dans la YouTube
Yo kai. Bah c'est écoute à l'époque, c'est nami de balonde vraiment pour clasher sur Sila. Ah bah comment comme ça Sila pour que c'est bon tika comme on ba yo kate. Bah comme ça Sila mais Sila bloqué ba chaîne. À niveau. Amoni que te bo fika ba tu pas ngesa mabe nesa ni. Matali que te eh te ezo que ne bongo c'est que go. Tika na bongo. Bino sa musana bino ba sa nini? Yangai. Ngolo belanga olobeli ngoso ngozana ngai osana et puis c'est tout. C'est ça. C'est pas gentil en fait. Mais c'est ça, mais il y a l'une des raisons, un peu Maxi Bondora lobby. Abi Basi la basu bambongo pas maman Olive yango sali que ba ko ba za bongo. Il y a 14 ans à poto. Et ça problème 14 ans à poto na nini. Oh ya Maxi. Oh, so pe maman pesa qui fond. Le démarrage. Maman pesa fond. Ba ans ba uta poto ba ya ba benga ba na kinga katiti. Ans ba moi molopo ba Mike ba kena kinga kati. Oh ya Maxi lo ba clair oza besoin maman bengo maman pa benga ne pe ba taboya na. Akata na ye. Ya Maxi likambo nini ofandi ka to lali to muki bandi. Problème ngoni pourquoi sila ya matanga te. Ya jeno ngazaki ni bono tokana bono fibisana. C'est quoi ça? Non, allez là il y a Jani na kati ya na le. Ni ezana kati na sila. So ka po sila yaki matanga Jani te ba yaki komona maman ba Jani. Après c'est enveloppe na ye. Ça ya pamba nani fio nani. Pas pembo nani. Fatou miracle. Fatou ya rappel matanga na. Sila la ya pété. A consoler te ni na poto ni. Parce que Fatou a plus grand que sila. Pour Fatou na poto fana na poto ata ba bijoux, c'est normal et que bongo. Abotika ko. Ya ba sila manani. Osolo ba pe mingi, osolo la pe mingi, silama. Ozaki pe eloko nani ya kondo pas zali soute na bon moy. Donc botika sila kimia, soki maman pese fond. Yo pe luka maman Denise Aza. Oza maman na biso pour le moment. Maman Zali, oza artiste comédien, luka maman. Ah c'est un peu fond na. Ben oui, c'est un fond. Ah bah na pas pese fond. Yo c'est un fond. Ah ya, SB bandi biso to mo na SB bandi. Biso to mo na SB bandi na ba 1000 vies, ba 5000 ba 10 000 lelo nzamba sali ka ozo mbongo na ye ezo sunga ye bolinga ka zani na sima baninga oh bo mitema azaka Marie Kitunga oh te abo ne via Marie Kitunga salongo mingi nga bo benga Marie Kitunga ndima ba idira osaki idira osaki 14 ans poto ya vendre cause no silama vendre sikamo baza ba talent baza makambo zaka ba moyen de zozanga bango ce que na zo ki moyen oh maman pesa on ça bien. Non, ni ba fanda wana ba ba okela sila motema passe motema mpi. Yo moni ke nzamba confondre bango. Bato maboki ibo zande. De bango mo ba sala makambo ya te sila ozambongo wa. Asa ba production. Asa nini? De ye mo kwa zumbongo wa pour ça ba production fa ka mama tsa le boko. Asa ba production so mbongo wa. Na ibisa. Oza motu na ofeza na se, cerveau des na se, missionné na se, ba koleza likolo. Ba cardozo ba sa. O ma ke baza limité bino moko na ba vision. On a que ma vision de bango eza trop bas. Biso production de ça là. C'est les fort wa. On a que ba mentalité na bango eza okanga ba malgré asali 15 ans na poto. Masaka okanga ba. Nino ba ke si la maman mutasa ba apprécier mo passer la production wana. Grâce le zone bimika lobby que a banane kala mais a telemi lobby tout pour grâce le zone beta ba film somo très classe ba endroit kitoko grâce le zone ça ba film na ye ezo pese ça veut dire qu'il a dépassé penza ba cardozo ba ça ba film il y a boni boyko ba dina na même pas même bien pe asala za fond de démarrage malgré dina na test ba théâtre normal mais ça ba production ça veut dire que a dépassé oui a lamba a tie mutu ko pas na problème ya singal ya liboko te ya yango ça là ti singama mukio ka wolo pe palate oui siko ya fat comment est Maxi Bondowe botika non ba botika aux habitudes de meza ba limite boza na limitation te et comme le boza na ba mfutima mo so bolali bolamu ki boye yo sila nga koma nani akoma bill so lalo la muki pa te je ki butu webi je ki butu o beti prr o kangi prr a o fungono sege ki butu ça sonne d'abord la mukusa qui va m'aider et bien d'accord c'est là sur ma français azad Bellard ah ça ni va tourner ma fille besoin de bouger combattre moi dans Nzambe pour rien d'accord ça donc si on peut dire battre nous va combattre moi dans Nzambe aussi là d'accord c'est ça qui me dit et puis je la rien à faire et puis je parle au café en démarrage à la chaîne pour dans ngakota ça à la chaîne
Bijou, la reine Chanel TV. Ya lingane makamne na kombo yote. Oh. Abe okangiso. Ya Bijou ya na ngaït. Banga. C'est na ngalemba. Ba Bijou. Ça sont ces chaînes là. Apesi ngo makamba pour mouvoir chaîne. Et ça là est bien. Ah luka fort pas maman. Non mais c'est pas luka fort, c'est que la benga si là. C'est pas luka penza fort. La benga si là. La benga Sephora. Pour aussi la benga Sephora et là-bas. C'est vrai que ça travaille. Ça travaille, c'est vrai, ça travaille. C'est que là vraiment pas si là. Pas de démarrage. T'as ya aussi 15 ans la porte ailleurs. Bah alors n'importe quoi, du n'importe quoi la télévision. As le sol ça ma production. As le sol le bida fantomas humoriste na biso ya mboka. Ah na potot. Ça ma production. Parce que maman t'a passé un bon voilà. Agena musala. Ça ma production. Et puis on a pas beaucoup travailler non? Bon rappel dans YouTube non. Ça qui est to motema mabe ngai na sala ngai na vanda ngai. N'importe quoi. Maman Bayo Jani to kena biso déjà na chute tania maman Bayo Jani pa bi kombo na ye kombo mwana na ye moni olalo la muko tali ne ya yoyo so bat baluka ba humilier ka l'occasion de rien on que ça fait trop mal neti ngai tania personnellement ngako ko ina batama boke ta masenga ni batama boke ni so na ngako ina ba ta masenga ni masenga elo côté mais il y a quelques-uns et quelques-unes oh baya na idéologie ya mabe ya kokolisa mayele maleka ya mabe ya ce que faut te telemela ka ba vous comprenez faut te savoir te o sa bien te bo été à te bon te bon ezwa te comme ça vraiment maman ya Jani pazo le la kombo mwana ye union c'est comme le quoi PayPal batanga à gauche batanga à droite les autres ça la bien te ya merci bondo m'tata kombo mwana ah bana merci Ndota kama mwana akasema sauti pota ye Jani lala Jani alors nani ya mawata ngape koma nani atikala ye amona ba pesa ka $20 abona bi famille za benga ka 20 mais la famille pe botol bana mbongo nyoso il paraît-il ma famille za ya pa ndo za yanzi mona nga conseil yo pesa Maxi Bondo c'est respecté kaza mokolo babanda carrière nzela mona basila sila bana liboso na bango ah ba comme ça mokolo to chaka sila kana bana liboso c'est pas normal ça grâce ya comme à âge élevé ça grâce za ngolo papa na ko na 47 ans en 2011 il ça na lelo linga na âge vous comprenez pourquoi mokolo za ngolo za grâce na semble à lelo nzambe après sa maman na longue vie na mona ga na tala ga ye ndina za sona ke kuna na tile na kuna ala madang ngombe amna na tindelo ngana na gena tuna na to pa merveille na nga sengo na yewana nga ka kola amona ba Thailand ba kola amona ba Orléans ba kola ba Alvin ba Andrick amona donc ba Taina ba ya ba Maila ba ya donc amona bana na ngai en fait ba kola ba yambaka ye ba tungisaka ye comprendre ça moi qui koko wana kiko wana pa ya ko te so Taila bandika kile ba ba jidi ba na sa bika agora que bebelo sona linga basa ka ngobongo omona ke epesa ke sourire mais sanga Taila na benga ngai bo bi niveau ça la nga bien te ça nga bongo Taila ba ka Ariette ok ba ka Ariette Taila so ba nga Ariette ça la nga bien o ça c'est plaisir mon boy Nzambe koko les angolo ouais le aussi la ça mukona bango nyo c'est un problème te ave mukola ya top ya la mukona bango nyo donc on mukona bango nyo c'est angolo donc ce qu'on qui mukola aussi la so aniki déjà chaussure aniki perruque aboki robe na ba mina ya qui mukola ya c'est tout ça qui a Marc Jacob ya na kufi na so kufi mais yana za moteur mabe dressing style akenda na dressing mabe alors classé pe mais kitoko c'est banda kale si la banda kana maboki na ba simba wana bazaka na bango awando ya peda ba basuki déjà ba kabelo si da même ça na munene déjà vert si toko ta orange kana ça ki ba boka mais combo au santé pe na ngomtano ba ngokala ya momba prince momba mon ami de langue voilà parigo ya bato na desh momé ya momba na ngaba ndeko camarade panzule ado ba kala bi mais fille qui dans ma bé à l'époque
Moi biso ngala na na to ya nano ba yo ba yaka si la na xio ye na bonga za sal mal ngani mabe bon ça va ni na ba yidika ba boka ba c'est ça que mais on voit que nettement si la lata ana kude imobo oh tu as ça qui mobo OK non non moi chaussure mobo ça kana kude et le mobo a compliqué te péter ah te lo ezanga ba nani yo ya yo ya famille bota ba bilo mo ba kude koza na kude eza ba bota bana eratakate yana mususu yazanga biloko wana azali na bambongo atya bapano kisasa mobimba mazala biloko moko azozanga mais aza entouré na bato badesigner mon ami alata makasi aza na pao macoiffure akatara tosukisa platimo mondele ezokota asila likopa so olingi bozwa linda bozwa ye kasi ok wapi te kasi bazwa linda te yaya bata so nde azala na sila nde azala na basa shit mpona bato mosusu yaya bato mosusu esekaka élévation bafai bozalaka bino mbali mpo bomata lelo tomona ti silaka bwana combien de personnes boza wapi bosala nini boza wapi faut oyeba barelation mosusu yango babaka ce sont les enfants qui jouent avec des relations les adultes baprotège la relation bino bozaka aseleki na ye afanda ok moto mosu akoza kanal ya lipamboli na yo to mikolo bamike nde babebisa barelation toyebi lobi te ozomona ata bolingo bosomi ndenge osongisa ayeka ayemuka babongisi kozala na mbongo nakozala na expérience elo kozala mbongo nakozala na expérience eza de biloko kozala na mbongo yaya bato mosusu aza na chambre momba bilamba na bachaussure mayeba ndenge obanda te c'est ça aoyeba te nalata nini aza na bilamba ya chien bachaussure eza nango nakoclasse ba Yves Saint Laurent moyeba te na obanda nini ape na bacable babracelet oyeba te biso mauve na gris mo boye pesa couleur arc-en-ciel désolé. Voilà, merci beaucoup. Faute de lumière, nous sommes arrivés à la fin. C'est par ici que nous mettons en point final. Tania, mot de la fin, Tokabwana. C'est comme ici, ce matin à 10. C'est la Queen Bee, mère des enfants. Gracia Moïla, ma grande sœur chérie, je t'aime beaucoup. Notre gouverneur de la ville, Daniel Bumba. Daniel Bumba, Toro. Babi, 0 poubelle na Kisasa, 0 bosoto, 0 rancune, 0 kuluna. Donc, akata mandefu boga, atika mandefu boga, ya bata ba evala Bumba bazaka mi balé Daniel. Ne voilà donc, et voilà Valencia. Tozong c'est na combat Valencia. Tolong na combat Bumba, na combat na Evala. Tozong c'est na combat Valencia. Valencia Bumba. Donc nini? Bakati Valencia souki. Azongi ba Valencia. Azongi Valencia. Azongi ba Valencia veste bureau. Bon, pièce tanga nini? Oh yeah. Parce que Malinga dit je vous aime beaucoup, na libino mingi. On va continuer Voilà, merci beaucoup. C'est par ici que nous mettons en point final, messieurs et dames. Merci à tout le monde. Merci à madame Mimi Ndoumé Abamimi. Gros bisous à toi. Et pourquoi pas penser à Shekina Vumbi qui te copie taille, qui te copie dollar. Merci également à celle que j'appelle affectueusement Gaël Fundumena, Maman Bonheur, Edouge Kabouikou, 3 fois star, gros bisous à toi. Madame Ria depuis Londres, gros bisous. Merci également à Malik Arafat, Papa Willy Claude Jaman à Londres. Et pourquoi pas penser également à Ya Willy Moucheni, l'unique et le véritable code mondial. Merci à tout le monde. Vous étiez tellement nombreux sur cette émission. Si vous avez aimé cette émission, n'hésitez pas de vous abonner, de liker et de partager. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans. Ma boucle qui voulait me bénir. Ouais, on a Pambolanga, Gilles Mwanamputi, Guetta Tamazi depuis Montréal. Ça canote. Bye bye. Bisous chez vous. Bisous, on vous aime beaucoup. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo Brazzaville ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour
toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Camps Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Camps Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais dessus. Salon de beauté Camps Beauty. La différence parmi tant d'autres. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectives. Qu'est-ce qui se passe? Nada agence ya transfert na nzela. Ce n'est pas possible. Bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozala baboye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef katanga numéro 5 entre Jamena na Kambo. Ya conseil eza gratuit omoni makambo batanzela botikela bato nzela me makambo transfert ya mbongo totikela ngo FBT misala nde kazinjo okoche azuzwi soki mpe kuna batie ozwi bazwaka kaka on sait jamais yama mingi tokei Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Batou bolinga nada, encore commis à 100 périques boy. Faut vous s'abonner. Vous s'abonner à Exemple TV. C'est Exemple TV. Vous s'abonner belé à la chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Yaya, un exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Si on voyait exemplaire en d'autres, on va s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Exemple TV Kitoko, rien à dire.